Je ne peux pas suivre un autre chemin que celui de Dieu. Voilà. Enfin, qui donne l'espoir, qui donne la vie, le Dieu des orphelins. Mmh. Voilà, c'est notre frère. Ah, maman. La, la cousine, j'ai besoin de toi. Notre frère de moi, là, il a chanté. Et voilà, c'est comme ça, c'est une chanson qui nous touche beaucoup. Quand vous attendez ça, vous pensez à elle. Mmh. On va lui laisser dire un petit mot et ensuite elle, elle va choisir les grands gagnants. Mmh. Alors, si, si vous permettez, je pense qu'on va faire ce mot-là, même quand les gens dansent, on met les noms, comme ça on gagne du temps et que vous pouvez commencer. On va laisser la poutine choisir les grands gagnants et elle va les garder jusqu'à la fin. Donc, les grands gagnants. Ah. C'est cet aspirateur d'une valeur de 300, on va dire 400 euros pour arrondir. On verra qui l'aura ce soir. Ah, maman. ebetisa nga je m'excuse ebetisa nga libaku na permettre yango te puis na supporte yango te comment totala tendresse bapropos azoya nango mpo na mama ya mutiopi bino bato oyo botali émission ya tendresse wana bolobi na tendresse nini? Nga nde muna koya en retour ya papa dibinga boya kokomela nga na commentaire ke wana aza papa ebembe na bino moto oya pa na nga kokomela nga bongo eh. Ozomona parce que trop c'est trop. Si tendresse oyo azoseka, mama azoseka, mama ya Mutshopi, Mutshopi asala tendresse nini? Oui, tokolobaka ya Mutshopi na tendresse baswana. Parce que pauvre mama na mobange ya mama bato oyo ayebi ata tendresse te, amona ye te, aparticipe na tournage ya maboke te. Tendresse oseka mama, soki Mutshopi atie mama na ye na morgue ya mama yemo. Yo tata botya na morgue ya ngiringiri te. Public oyo to nani? Ebembe esali deux jours ezongi na morgue lisusu. Basali ba cérémonie ya kafu. Oyo tendresse ti tata na kota sa mabele batikala osala ata cérémonie ya bougie te. Moyo oluka o critiquer maître avocat tendresse yo vino mobimba ti okufa bauti kosalela cérémonie te. Loba pa ba misi lolo ba kotia mabele lokola ba njombo baya nango wana basala ba cérémonie ya buzoba bakata bilamba mpo boza ba chele yo na ba quartier ba osala cérémonie bafongola mabumu mpo ebemeno ezalaka ba quartier basa ndumba ba lesbienne ba pede ebemeno eza bongo mozo kofinga moto famille eza eza bazo respecte yango. Oza kofinga mutu famille oyo na eza bongo eza na ba kilo. Amemaka ngai esika matiti ya mobesu oye nani natuni natondisama na nsima oza Nzambe na ngai oh Jésus. Alléluia. C'est avec conviction nakoyemba Yesu azali lisungi na nga, lisungi oyo ezangaka te ntango ya pasi. Nakabela yoki bolenge na ngai. Yo olingi osala comparaison ma place balelaki papa ba Michou na Ave Maria na grand frère ba Marina Laba. Michou Ave Maria bapesa yango gratuit hein? Eza mpona basoda, basoda balelaka bango na Ave Maria ya ofele. Eza logique na Ave Maria bapesa bango ofele. Oyo bakende matanga ya papa ba Michou ezalaki wol ebele ba comédien bazalaki na matanga ya Marina Laba bazalaki ba aveugle epai ya bino kuna star nini ayaki à part ka Dina na moto ayaki na butu star ya solo ya malonga ye wana moto ayaki Sila makolo soso azalaki wapi? Makolo soso na bino Sila ayaki te mpo na nini? Aza na eloko te. Bomeli masanga na mbongo ya Dinana, bolie na mbongo ya Dinana, bolingi boya kobeta tolo na enveloppe Dinana atikaki na butu mpo na Michou azwa. Sila azalaki wapi? Sila ayaki ta. Bo bokovanda, bo banda koloba na Michou, bo banda koloba Michou soki ososoli te baotya na rancune, baokotya na buzoba moko boye yango te. Po awa Michou commune ezalaka te, la police eyaka te. Tango ba tendresse baye na munoko komba tata na bino na munoko, biso te bato tindi bango, alors biso pe po to recadrer tata, to recadrer tata kosekwa. Po tango ye aye na komba tata na bino na munoko, ovandi te po benga ye tata e, nalingi te retirer papa te, yo accepter. Bango bafingi mama ya Mutshopi, bafingi grand frère ba Marina Laba. Po biso tolobela tata na yo, boleli ye la place ya ofele, tobanga mutu te. Po tolobaka la police mutu epesi cercueil teni alati la police, misu tobango te. Tokoloba, tokoloba parce que ba tendresse bato baye nango. Awa mukamata ezalaka te. Awa mukamata eza te. Soki boye tokoya. Tango tendresse alobaki yo vandi wana Michou ozoseka ti obeta maboko wa bakumisi tata awa ezalaka kokritike awa bato basekwa donc so ozobela koneti ngai boye na maladi ti naobela vraiment na na hôpital mais nabimi ka mpo naosala naosala analyse donc awa ndenge eza bongo ezalaka nde nabeli boye napemi me ngai napema te na soda soki otouche Bellevue na oya okufi okei awa eza bongo trop c'est trop quand même ezalaka te bosala biloko moko boye c'est comme so nzeki ka tendresse yo tendresse yo oza eloko te oza lipapa oyo eza tendresse tala mwasi oyo baosala cérémonie ya libumu nde bazopasola libumu baobimiso mwana Ozofinga Sarah Tola, Sarah Tola abota pede, oui tondimi ene kaka pede. Piau esali nini? Bongo yo moto obota mobali obota na pede, tala eloko obimisa mwana monene lokola lipa kibuku, pede vesu mwana yo. Yo mona obota pede, momoni yango mabe te. Yo olingi osala comparaison ya Sarah Tola na Sila. Sarah Tola aleki Sila na ba capacité. Nombre ya voyage oyo Sarah Tola abandi ko voyager, mama no Sila akenda mboka te, ata eloko te chez les parents. Sarah Tola afuta na Gombe, Sila chez les parents na Citas, place abandaki esala kinduma madilu. Wana Sarah Tola en États-Unis esika Sila akende kokanga foto na ekeko ya Derock bino boye kosala nini boye kosala yango eh, nini eh, Miss Lolo otie mabele lokola bikeko académie ozoya kokosa mpe ke ndenge eza bongo eh, Sila osala filme na Derock nzoka ekeko Bato ya sila ndenge bazosala wana ba challenge wana baoloba ke non namoni moto moko akomi alobi eh, il faut kaka sila a siffler mpo na koloba botika makambo oyo ou bien botika challenge nde tokotika soki sila nano alobi te tokotika te. Est-ce que bozo raisonner? Bozo se rendre compte ya famille ya Madilu? Naotya Sequence moko ya muke po na interpeller ye Sila na ba ndeko na ba na ba fan na ye oyo baza na reflexion ata muke te. Nao zongela bino. Tolanda. Pona detruire yo te kisi yango balobaka nazala na yango ou pas eza makambo nanga eza ya yo te mais tango akomi sikoyo kokende ti na ba suka Un mois nga pe na oh grand nini na remarque po heure wana ezalaka nga na mona banda ma colonel tobanda oke kuna trop na pokwa parce que nando alinga soso mo banda otumba kuna so touti ma colonel oyebi kaka touti ambiance tolie tomeli oyebi kaka nde esukaka momo aka moto kaka bro so abwaka mindanda ndo ronfle na ye wana esili nde jour mosusu na ba 2 heures du matin natuni nga bi grand ninja na remarque mikolo eh areponda nga bi nao proteger Nga bo proteger nga comment? Wana ya mawa mosusu mouvement du corps nanani nanana abi na nga kaka nao proteger yo point. Après ba un mois nde jour mosusu alamusa nga lisusu na butu ba 3 heures abi na nga toke casino nga bi casino heure oyo? Heure naza na petit na ye Molengo nalukaki ye pe makasi Molengo abengi Molengo Molengo benga papy papy azali chauffeur na ye toke casino carnaval à l'epoque ezalaki à kota memling toke lobi toke casino lelo lobi lisusu alamusi nga toke casino ah nga bino nini yo okomi kaka ba casino ya butu abi naolota mabe nao sentir pe mabe jour mosusu troisième fois ye olamisa nga abi Naza visite nga boza visite c'est à dire abi batu moko bayo meka nga naza bien te nga mais prier abi oui faut nake eglise faut na prier nao sentir bien te nga pe kote na nga pe mutu pa ba sixième sens jour J sikoyo na lamuka copine na nga nako tanga kombo na ye te po na lobisaki ye lisusu te à l'epoque azali likangu ya Nako tanga pe ba kombo ya batu te na boyi na troubler ba foyer ya batu ya joueur moko pe kaka ayebana. Copine na nga sikoyo ando ya wana chaque 7 heures parce que à l'epoque ba fille bande kolinga shawarma ebima sika au moins ake azui azueli copine na nga shawarma na restaurant na fanta ayaka nango dejà 6 heures ye moko akata pongi ake azueli copine na nga 7 heures copine na nga so aye alie meme kutu heure pe akufaki copine na nga pe ando awangane alota ye Abi yo wangana ngai ngai dialu na banda kokata pongi na nga po nazuelaka yo ba shawarma lelo po na kufi okomi kowangana nga tolota ba ndoto ya somo copine na nga abi na nga Clara oyo makambo nini ye kutu azali comedienne asekisaka abi Clara boki kotika nga na cimetière ya Gombe nake kosenga pardon. Est ce que place bakunda Madilu okenda dejà kotala yango? Nakoka ye te. Jour wango mutu kutu a maitrise yanga jour enterrement ezali vie na nga Freddy Marcaus. Ah Marcaus wana. Mutu oyo akufa soit disant abima na sila boyoka makambu oyo soit disant mwasi na ye pe parce que ye abimisa penza verite alobi ke no ye azalaka na madilu soki bolandi ba dire na ye. Soki bolandi ba dire na ye somo eza. Eh somo eza. Siko nga nazo mituna po ndenge aza wana basengaki ye kutu akende koluka basali ya Nzambe ba priele ye. Naolinga juste nazongisa nano mayele ya ba bakwiti oyo oyo. Boza bato moko boye oyo balobaka ke non Ndoki asa mivandeli na ye kimia boke kotumbola ye. Boza donc natali bato nalobi ah Seigneur batali nanu kote oyo bozotala bozomona mama biya wana te dede ntango natieli bino extrait ya ndeko mwasi oyo oyo parce que esala somo ya babiloko oyo alobi sikoyo ye aza mwasi bino mpe boconfirme ke no sila mpe azalaki mwasi ya, ya, ya madilu alukaki delivrance alukaki delivrance tolanda ndenge basengaki mwana mwasi akende koluka nzambe donc ye il faut prière tolanda En tout cas, en tout cas atika nga tanda obetela nga seta abi na nga leki na nga Vieux azalaki na ye nde bato balobaka te ke kisi etu etu te mais nga na conseiller yo lokola yo ozalaki na esika moko oza oblige ya kosalela yo prière nga kutu na ndo sika nga nga na biya nga naza biya po basokola nga genre ndeti ke basokola quoi nga bi te nga na madame na ye te tozalaki lokola ba makan vieux na nga Youssouf de Londres abi te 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 Il faut basalela yo prière. Abenga kutu à l'époque sœur Marie Misomo na téléphone a expliquer et tout et tout. Maman wana vraiment paix à son âme a répondre ayesaka eh, de Londres alobi ya important eza prière. Basalela ye kaka prière c'est tout. Parce que bato mosusu ndeti ye moleki ya Madilu vieux Roberi amesanga osomba masanga obwakela biso na makolo ba misusu katisa wenze na 0 heure sala boye nayesi nga nayebi na mambo wana te. Nga pe nando akata ba nga akendela ya bolingo napesi ye bolingo napesi oyo azoluka ye pe asali nini asungi nga parce que ayende oede nga. Sikoyo bino bato wana bosala ba challenge na ye moko nani ye sila alunga aluka elongi ya nzambe après kobima na madilu to rappeler kaka bino aluka elongi ya nzambe Si reellement pe aluka elongi ya nzambe mais awa na minute oyo ce qu'elle est en train de faire c'est comme si azokende kolamusa molimo yango ti soki ba delivra ye na minute oyo ce qu'elle est en train de faire là ba demon wana nyonso bakozonga parce que balobi laissez les morts il n'y a pas de relation entre les vivants Oh Sarah Tola leka nzela wana. Sarah Tola pa kende place oyo basignaka ezalaka ye moto alekaki awa. Sarah Tola asala yango te mais sila tellement aza moto ya matalana akesala yango. ba belgique ba france banini basara tola babandi nzela na ntongo liboso asila babetela yango ta misu lolo yo olobi sara tola papa pasola ye mpia u tondimi esai nini yo tata na bino telema azalaki ne papa makambo te azalaki ne na mbongo te azalaki na eloko te lupanga famille yango bobetela tolo kaka mingi te baoteka yango parce que bana batata mwasi bazo réclame bokoma okomisa bokomisa lupanga famille lokola ambassade obetelaka tolo yo misilo yo mpa na bino kuna bwana eloko bino yo ofinga sara sara tola bokola bino bino nyonso tu bonokela nzala mpa sara tola ti bino nyonso tu wana tendresse miss lolo ya gola bonoke lela nzapa sara tola ti na abenga sara tola la patronne te na abenga sara tola boss te nani na bino misato wana balokoso bonoke esa lolombo mpo sara tola ti ti sara tola akanga eh, nani oyo mwana oyo nani jimi limbondo na ya gola na contener abengana bango bozalaka baboya sara tola yo miss lolo yo oza moto akofongola monoko no mpo oloba na saratola yo miss lolo oyo oyo bofinga saratola saratola aleki sila aleki sila na lokolo aleki sila na mopende aleki sila na dendon sila aza pla lokola nga nsima eza te boya mpe bofinga saratola saratola bien koleka bino zuma ata motu mabe lokola briki ozokende yango ata mabe te yo ma zuma yo na catégorie na catégorie ma mibali zuma yo bakokonte yo oa lokola bisanzi esa moto asandi asandi 5 jours elali ka wana banda ozwa fartire ya mwasi. Esila tomona okenda ko se présenter. Osala prédote na, na mbongo ya Belvite. Sila apesi mbongo oke esomba biloko ya famille oke etika mwasi na lokola joueur ba kicker nde moto basala na maboko. Zuma bosilama bino bino boye bochoke bato te ya bino. Dilu likolo ya sila boloba mpe tosala challenge bino bokosala madilu challenge bino boza na capacité ata ya mwana moko te ya madilu système bino bozoka ata soni te mi bijou nga so nazalaki na monene lokola yo moto lokola bozo mpo akitisa nga caleçon eza affaire kata kuna naza na ngai ibo na ndambu na konda boye jamais kuna apesa accès ekeleka te ebela monene no bijou la reine ozobundela eriki kenzo na bandal ozokela yango ata mabe te bijou la reine yo mwasi monene mwasi mbinga bazosakana no na place oyo bakosakana no te Rene Loko apasoli pasoli abwaki ata libanga te ozoka yango ata mabe te movanda na kiti oyo oloba mpe ke naleki Bellevue naleya ndaya yo oleki bango kaka na kilokoso na kindumba na swafit yo oleki bango na nini oleki bango na eloko te awa nayebisaka bino awa eza la vie ou la mort moto abanga moto aza te Bosi bomona Sila sans filtre. Aza awa nyonso ana tampo. Awa nyonso tampo. Ana poso ya kitoko te. Siko na mwasi moko boye atya choko te ayebi maison ya ba produits cosmetiques etelisaka te ayebi hydroquinone te. Boyebi ndenge nga nalulaka bato ya poso mwindu te hein? Ah! Bon, c'est pas ça eloko nayeli. Okomisa Nzambe mpo na obela na okoloba te. Eh? Ozomona tolala so tolali tolamuki tomoni bino tolali tolamuki awa mutu awa mutu abangaka mutu aza te surtout ngai nabangaka bino te ngai oye na 12 heures juste mpo na Bellevue na 30 nde naza boye naobelama na pikoli chasa mai wana nabi te na oya parce que trop c'est trop moto abanga bino te tendresse yo okoma na niveau kofinga mama ma muchopi tendresse yo oza na valeur ya mama ya muchopi yo tala eloko basaleli bana mike basakaneli bozekira bamikolo moko boye bana mike bazopasolaka pasolaka bino bozoka ata soni te lelo boye koretombe boridikize personnalité papa bato ma.